ma bota na ma bota ba ngoya aw kuluka ngai nzambe Merci na bino na ndenge bozalaka toujours rebelé pour na kolanda biso na chaîne na bino bokolinga katango nyonso Africa Kimbangu TV totombele bino boye malamu na émission bosolo ya tata Kimbangu kaka na bosolo tata Kimbangu ndito kozoka makambu ya ndenge na ndenge lelo oyo tuzongle susu mbuta bazeyuta tomoni ete 12 septembre leki mbotama pe bokangame ya papa Simon Kimbangu kasi toye banano ba secret mosusu we bomama ilongo na mbuta ndenge ni lingomba oyo koma ki monene Ndengene itoibie te papa Simon Kimbangu asalaki na ye kaka 6 mois na misala na ye kasi lelo uyu lingombe panzani na mukimo bimba tutika la branche pour que toka mabomba mi mbote na mbuta bazi yuta mbote papa journaliste ngana kulinga katubeta mwandinga mukie abu mavimpi mavimpi vraiment mambote fioti mena maladi mameso kaya sisi mama nisabani kabibu kwanza mikena merci beaucoup mbuta bazi yuta tusuki na biso wana pambate Kikongo liera batu mususu lokola mama Maria Tiago mama Pasias Kisangi kikongo liera bango kasi mbuta bazi uta lelo tozonge lio tokota directement na eloko kwa matu weli lelo tope na muzindo likambo tebi ete papa Simon Kimbangu asali kaka 6 mois tope papa Simon Kimbangu asala kaka 6 mois na mosala na ye lelo lingombe panzina a travers le monde entier bana nyonso bazali ko zala na sima papa Simon Kimbangu kasi mbuta bazi uta yoza mutakala Si moi pas papa Simon Kimbangu, est-ce que papa Simon Kimbangu tika ki lingomba? To pendenge ni lingombe koma ki munene tina mukolo malelo. Merci papa journaliste na mutuna otuningai. Ngai na lobela ka mingi makambo oyo na mona na misu. Voilà. Makambo o na yoka soki na yoka ngoka kabi yoka yoka na kokiko lobela ngo awate. Ndenge to yoka ki na bambuta lokola témoignage papa nzo a mambo. Yewana mutazalaki kotambu sabiso na section Nazareth. Papa nzwa mamu. Mboka na emba nza ngoyo. Na ntimansi papa nzwa mamu. Ayibisa kabiso boyeke. Papa Simon Kimbangu asala ikaka 6 mois. Bakangaki ye akendeki na likolo. Kasi nenge tozalaki kozala na bambuta. Na bangudi zanganga. Papa Simon Kimbangu, 6 mois oyo kaka salaki eleki muke, ke misala asalaki tango azalaki na kati ya prison. Voilà. D'abord, témoignage na kopesa bino, soki bolingi ba journaliste, botuna batu ya boma, mwana na ye papa kisolokele, tango azalaki na boma. Papa Simon Kimbangu, azaline kuna na Lubumbashi, me azalaki koya kolia midi chaque midi il faut balia esika moko bango misatu na papa ki solokele na papa dia ngenda na ye moko papa Simon Kimbangu na boma chaque midi azana prison kuna na Lubumbashi azoya kolia na boma azalaki koya kolia na boma soki botuni batu ya boma bangudiza nganga secret oyo bayebi yango biso kaka batu mususu toyebi yango te. Alors papa Simon Kimbangu tangu biso totikalaka bambuta tangu batikalaka bangudiza nganga na koki kosite 3 ou 4 ngudiza nganga ozali libre mbuta mbuta muntu nzwa mambo mbuta muntu kuvua mbuta muntu mpaka mbuta muntu Todd Edward Okay. Bambuta wana Todd Edward ye azalaki awa na Kinshasa pona komema Kinshasa. Ba oyo mususu na lobi bazalaki na biso kuna na mboka. Bango batu bazako teya biso makam. Programme oyo lelo tozako sala na église Kimbangiste. Ya Beko. Na area ya Beko. Ba Beko wana yango wana tozalaki kosala na tangu wana na Zamba. Yango wana tobundelaki na Flama. Tango wana ezalaki bitumba yebake bozana na kati ya mboka peut-être 45 maisons na mboka na bino batu nyonso boyebani kasi flama akamati susu ba pion na ye atie na kati ya mboka po bayeba banani na nani baza kokende kosambela na lingomba ya Kinix voilà donc ce que tu comprends bien comment Kinix wana nanu
et outa kiwapi. Est-ce que papa si mon maman atika kinix, atika kalingomba, atika ka mouvement mbuta o éclaircir biso toi ba pour ezabo solo ya tata kimbang docteur ça pour ça vraiment ebo solo. Tu ba bo solo. Combo ya kinix ezali ki kimbang si Simon. Bazalaki ko benga ngo kinix pona batu nyonso bazako yoka kaka kinix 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 me ba yebite kinix nani wana. Ta kinix kimbang Simon. Kinix ki Kimbangu, si Simon. Tangu ezalaki kiniksi, papa Simon Kimbangu, lokola azalaki koyakolia midi na ye na boma, yango wana, papa Simon Kimbangu, kiangani, alobaki, ba apeselaki ba air na ye, pona kokokisa makambo wana, mutu nyonso oyo azali, mundimi ya kimbangisi, ifua ye baba l'air oyo tobonde laka. Tina na yango, pona tangu wana papa Simon Kimbangu azalaki koya kolia biloko na ye ya moyi ya midi nyonso na boma e azalaki kotambola mokili mobimba yango wana mokolo mosusu nasalaka mission papa journaliste na yebisaka bino ke papa Simon Kimbangu azalaki na 12 figures Papa Simon Kimbangu azalaki na 12 figures. 12 figures wana yango azalaki kotambola mingi lelo basali mangomba awa na mokili na biso basali mangomba akomona mutu moko abimeli ye azako yebate mutu wana nani nzoka nde papa Simon Kimbangu a 12 figures moko abimeli ye ti lelo babimelaka biso. Jamais. Merci beaucoup Mbuta. Toujours continuer. Bande ko balandi ya Afrique qui mange en télévision. Kaka na bosola tata qui mange. Susu na biso bana. Toi baba sekele te pe ma bomba mi. Pa mate mokili zali toujours na ignorance. Ba to bazali ko négliger mosala tata Simon qui mange asala ki na kata mokili oyo. Yango na tokoyambela kabino ba Mbuta ya Lingomba, tokoyambela kabino ba chercheur, tokoyambela kabino ba savant pour que ça ngamuli mon centre et pantana à travers le monde entier. Mbuta zali ko continuer toujours malem malembe. Olobi bien été papa Simon Kimbangu atika ki lingomba te kasi atika ki mouvement moko babanda ko benga ki nix mouvement wana izala ki créer tango papa Simon Kimbangu azala ki na prison topé amitiki la ki ngo déjà vakende mekano ko susuisa biso mouvement wana tango bambuta bangudiza nganga ba oyo ngana lobi na yo ba papa kuvua voilà bambuta bangudiza nganga tango bangudiza nganga ba mona ki ke bazako kanga biso. Il faut combo moko ezala oyo tokoko yebisaka na bandimi na batu pona batu bayebako eloko toza kolanda tina na yango yango wana alors combo wana nde yango bambuta ngudiza nganga bayaki kobimisa yango bakendeki nango epa ya mwana ya papa Simon Kimbangu papa diangenda kuntima ebo mbuta combo ekitwa di eki ndenge nini. Merci beaucoup. Continuez. À vous. Alors, tant que je suis papa de Ngenda, alobina bango, wana ye azali, secrétaire général, ya gouverneur. Bon. Ya RDC, R Congo, Kobanda, Congo, na Rwanda. Na Burundi, mutu azalaki secrétaire général ya gouverneur Pétion, ezali papa ya Ngenda Kuntima. Mikanda nyonso ya tango wana, avant eleke sika nyonso, il faut eleka liboso epa ya papa Simon, papa ya Ngenda Joseph, mwana ya papa Simon Kimbangu. Tata na ye azana prison kuna, kasi gouverneur secrétaire général na ye, ezali papa ya Ngenda. Na longoli page wana pona za na page wana te mena za na page oyo kombo ya kinixi bayaki ko pesa mo kombo ya kinixi po flama ler azalaki ko kanga batu papa de, papa Simon Kimbangu akende na likolo kasi flama apanzaki ba pion na ye lokola bambuta muntu mbuka mbuka azalaki pulusi sadir policier metango wana bazako benga bango bambila to mapulusi donc mambila wana utaka utaka na tango wana za tango ya kala kombo ya kala très bien bambuta muntu mbuka mbuka
bangonde bazalaki bakonzi naya naba mbuta muntu makiadi pona kokanga koshone na secteur ntimanchi nyonso mboka nini na nini batu basambela kana butu alors na tangu wana mubeko ezalaki na biso okokiko beta porte te okokende kaka okwanika kana porte kwa ba oyo baza na kati bayebi deja ke tango ya kobima ya kokende ekoki po tango wana kiniki azalaki na ngonga te ngonga ezalaki te kasi soki mutu wana alingi koya eloko moko ezalaki na biso papa Simon Kimbangu azalaki kopesa biso nano longo kuna na ndako na yo te oza koya yo deja so yo kaki na kati ya mutema na yo ke mbuta muntu to mama to tata to mwana toko tango si ekoki lero koyoka kaka ndenge wana na kati ya se ya motema na yo seke ngonga wana liboso ya mibale okoyoka mutu aye na porte na yo akwani kwa okomprendre deja ke tango na biso bakiniks ekoki po tokende kosambela babeko ebandaki lero wana kasi esaleli ya beko oyo babandi kochange siko to tozali nango sikoyo wana ezali makambo ya ngudi za nganga bakobongisa mpona papa Simon Kimbangu nkianga ni alobaki oyo ya kala bolongolaki bozongisa oyo ya sika bino bobakisi bolongola nde ntango wana kombe ya kiniksi ezalaki kotambola vers ba 52-53 lere batu bayaki kokoma mingi tosangani tobandi kopusana po gouvernement abandi koyeba ke batu oyo basambelaka na butu basambelaka babundaka te basalaka eloko moko te eye kokoma kindwa nde sika ekomaki kindwa lere wana kombo ya kinikisi bambuta bayebi ntina nini babombaki yango pendant tout ce temps oyo papa Simon Kimbangu azalaki na boloko banda 1921 ou bakanga kiye ti bokoma na ba 53 ba 52 wana ba 54 nde kimbang kombo ya kinix changea ki directement et na kombo ya kitwadi kombo ya kindwa continue mbuta tango ekoma ki na kombo na kombo ya kindwadi wana sikoyo to komi na ba koral ba ker ba ker wana eloko nini yaki eloko wana oyo apesaki nzambe soki apesi alongolaka te eloko wana ezali kaka na biso apesaka nini atiaka biso eloko moko na eloko wana mutu wana ata aza na ndako na ye soki alingi koya epai na yo osi oyokaki deja voa na ye na ndenge nini mbuta okoyoka yango na mpepe okoyoka yango na motema na yo okoyoka yango na matoyi na yo oyoki de oyebi deja ke sikoyo splander alongwe epai na ye aza koya epai na nga soki mpe koinforme soki oza na mwasi oyebi si ke baka tata journaliste takuiza kuku lero komona kaka bimi papa Simon Kimbangu mpe lero aye kosala 5 mois awa alobelaki yango na mikolo ekoya bokofuta susu tikete nkamba bokomona yango pembeni eloko akendeki toushe yango wana biloko naye akosala abandi kolobela yango muke muke biso bato toyoka yango kala ntango ye alobaka topwentaka kaka ke place oyo atoushe wana eza likambo boye na boye na ntango wana na kintwali nazongi nani muke nsima ntango tozala kokende beko na ntango ya kiniks mibeko ezalaki na biso yango oyo oyo bambuta bangudi za nganga bapesaki biso mokolo ya misato mama moko te tata moko te akoki kokende na bilanga biso nyonso tovandi na mboka mokolo ya mitano bamama bakokende kaka na zamba kolongola manioko basalaki batiaki na mai baye nango na mboka mokolo ya mitano tokosala kaka mosala ya lingomba tokokende na misala na biso te mokolo ya yenga mokolo ya poso toke kolala kuna esika tozala kosangana lokola biso tozala po ngai nazala moki ya nazareti lokola biso tozalaki kosangana na nazareti bandeko na biso bazala kosangana na ngombe mutu azala kozala na bango dirigent pauvre Jean Pierre na malanta mbuta muntu Fuasi Lucien
bisika ebele tozalaki na secteur intimant kaka tozalaki bisika na bisika même mokolo ya poso okomona toke kosangana esika moko sauf na mbanza na nkamba tozalaki komata te po l'état apesaki autorisation te ntango ayaki kopesa autorisation ke bakorale eyemba nango nde ntango wana ekomaki biso kindwadi tobandi kosangana na nkamba dimanche ba dimanche programme wana bangudiza nganga bato bazalaki kozalanga biso lokola tozalaki ba jeune tozalaki komona kaka ke tomati nkamba tokosambela tomati na Nazareth tokosambela toke na malanta tokosambola toke na kiana mwemvo toke kofungula eglise kuna toke kosamb biso ba jeune tozalaki komona kaka me kati wana secret wana ya bangudiza nganga wana ngai na kokolobelango te soki na lobele yango na kogafe contre banguduza nganga. Merci beaucoup Mbuta. En tout cas eloko na lingelaka mingi po olingaka ozaka vraiment na principe otambulaka nango kasi Mbuta bazie uta olobaki bien kinix ezali kimbangu Simon. Alors kintwadi ezalaka nini tuyi banana kintwadi explication nango kintwadi est égal bantu bangindu mosi wa kinzambi bavanga ngambutu miazola batu ya bolingo voilà. Batu ya motema moko ya bolingo ya nzambe basala babimisa kambuma ya malamu yango wana toya kobimisa mbuma ya malamu oyo babengi lelo kimbangiste mbuta bazeuta toke no male malembe pardon naza kolanda yo papa soki totali bien na tango ya kala na tango na bino na série ya kala toyebi ete bozalaki na kinix après avoir causé na kinix na sima mbala moto muni bangombe bele Christ ndwa kuna ba peve ya longo kuna bangunza pe baseli ya bango kuna ba tampadi kuna ba mangomba kimbangiste babi ete kome bele bato balanda papa simo kimbangu to muna kuna bazo tanga bazo sembela papa simo kimbangu kuna église msusu papa simo kimbangu bupanzani wana yaki na ndenge ni mbuta bazeuta pamba te biso tozina pusa bosolo papa journaliste nanga kana ungani nie okanelaki non nakanelaki otezara akeno tuna pusa toyeba busolo pamba te oeza emission busolo ya tata kimbangu en plus awa tukulongolaka te tukubakisaka te ndenge moko lobaka donc tukutyakaka ndenge ezalaka merci tozongi nanu sima muke po toya kokota na likambo wana voilà ntango ezalaki te flama alembani ne na kokanga biso tango tozalaki na kintwadi toza kolanda mibeko oyo bapesaki biso mokolo ya misato bokendeke zamba te mokolo ya mitano bokendeke zamba te sauf mokolo ya mitano bokende osala kaka misala ya lingomba voilà. Tango lokoso ya mbongo liboso ekoti kati na biso ale bamama babosani balongoli mobeko wana ya kokende bilanga mokolo ya misato na mokolo ya mitano mobeko wana ezalaki kaka ekomaki kaka na bakimbangiste te bato ya kintwadi te kasi ezalaki témoignage oyo ngai nakolinga congo centrale nyonso mobeko wana kasi sikoyo congo centrale wana mobeko wana nyonso babwaka yango kobwaka babwakaki yango punition ya liboso eza na bakongo banyama oyo ezalaki ebele ebunga biloko oyo tolonaka ezalaki moto aloni madeso aloni kaka sake ya kozwa 5-6-7 sake me sikoyo tozwaka madeso ebotaka lisusu te biloko ebotaka lisusu te manioko ekoma misisa na misisa punition wana ya likambo papa simo kimbangu bangudiza nganga bapesaki ya mibeko ya mokolo ya mitano na mokolo ya misato na mokolo ya mitano ebongo bango basusulaki te papa journaliste oza kosolola nayo wana eza makambo ya bangudiza nganga naza kosala likambo ya bangudiza nganga nakoloba titre nango me bango moko bangudiza nganga bazali conscient na makambo wana mbala mosusu manioko ebimaki na kolora ebelaki korola bambuta ya malanda epa ya Mr. Fuasi bakendeki epa ya papa mfumu mbanza kosenga bolimbisi papa mfumu mbanza alobaki na bango awa bobosanaki makambo tata
ayebi saki bino yango ana manioko me tika alimbi sabino yango nde mikolo yo manioko ebota kamuke me punition e bandelaki na mubeko wana. Okay. Me papa de papa Simon Kimbangu kiangani alobaki oyo bolongo laki bozongisa. D'accord. Continue muda. Oyo bolongo laki bozongisa. Yango ana italika kabango bangu dizanganga bakoloba nini na makambo wana. So kipe bakolobela ngote to kokendeka kanengo wana bavibidila nsatu. Bavibidila tu deza nini mbute wazimu. Bavibidila nsatu. Lolo lingala. Ba si porte po nanzala. Ok. Ba zako lelo bilo kwa kulie zate o pasi. Bango moko bangu dizanganga ba si porte makambo wana. Toyoko longo wana. Tangu tozalaki mibeko wana eza kotambola na kati ya lingomba. Tangu mibeko wana eza kotambola na kati ya lingomba. Na kanisi 3 ou 7 fois ou bien 9 fois na kendeki kosangana na bambuta bangudizanganga esika bakendeki beko. Papa journaliste. Tofuka miboye. Lokola ngana za kosala papa limisanga isoki na za kosala mabe. Bane kosala nini? Papa alimbi sanga soki na zala nini soki na zala kikosala mabe ozotubela na zala kikosala ozotubela soki bambuta bazako bondela soki na monike bambuta penza bangutuzanganga minene minene bazawana soki bazako bondela balobito kangamisu ngana zako kangana ngamisu te na zako tala pona yeba ndenge nini azako sambela ndenge nini azako sala nini azako leka wa mais la mabeso kangamisu te okomona na misu nanga okomona batindi ba policier ba yepo bakanga batu nyoso wana bazako yekola nzembo bao bazako yemba okomona pulusi aye akoti kati na bino bozoko yemba na ndenge bolobelaka ndenge toyemelaka lokola par exemple na lelo na kocha exemple jeteki azako yemba yo yepo kanga bana jeteki. Metango kokoma na kati ya bana jetiki ozoko mona ezala ngoma titi kaka mutoza kolingana batu oyo bazako yemba yo bandiko yokola bango lokola ao toza na kati ya ipen oko yokola bango kuna na telecom na kinzonje ale okamati nzela yebakake na zamba na mboka teme na kati ya zamba na isome okamati nzela kolongwa lero yaki malembe melera kozongo kozonga mbangu kokima ulanda gaba moko kangabango moko ozoko landa okendo luka bango kuna tango bako silsa ko sala repetition na bango tango toko silsa ko sala repetition wana iyo kuna sikoyo oyo kiketo zako yembela au tango yoko zonga wa oko yako kuta wana mama mwilu kya wanga nzitani asia tiaki libondeli soki mama mwilu atie deja libonde linasuka atie alobi tata bana baku bizi di mulonguka minkunga bizi longuka kisalu si bavutu kamu na batu kidi tata bana na yo ba yeko yeko la banzembo baku yeko yeko la musala na yo balingi bazonga na bamboka na bango wana bapulusi wana babandiko yako zonga po bayokike kuna teme epai to utaki voilà okoyoka mawambu ndo asili sinike uba kufi kilanzanza yetini lingala mbuta yesela bangonze la bukufre mkushe voilà nanzela bakokende muna njila bakwenda kaba yuvulu wako kweli tu ukidi kweli tu kwenda bo uti wapi bozoko kende wapi atabo zako solo la ata bozoko solo la nanzela bokutani na polisie wana polisie wana akuki komona bino te bino boleki yango wana tolonga ki flamand okomona aye kokanga bino metango kokome pa na bino aza komona bino te. Ok nde eloko esali saki biso yango wana biso na tango wana tozalaki kobunda kaka bitumba mpona kotonga lingomba oyo lelo biso babazeuta nonzwao tokomi kolobela na kati ya tribune ya lingomba otomonelaki pasi muta bazeuta toyoki yo malembe malembe muta bazeuta nonzwao Samuel tuli kokontinue toujours malembe malembe na bosolo ya tata Kimbangu kasi muta bazeuta jusqu'à présent na jui vraiment réponse te na question na ngai bino bozalaki na kati ya lingomba na baserie wana
bozaki na kinix boye okoma na kintwadi kasi lelo yo ba obalandi papa simo ngimbambo mangome kome bele bo basemela na kuma papa simo ngimbambo ndenge nini bo panzani wane ya kaki. Merci papa journaliste. Lero pesa nga mutuna wana na lubaki esko kanelingai. Na kanelanga uti muta. Zela papa. Voilà. Na sepeli mingi. Pona mona ke yaki preseme tangu na ngwe koki. Voilà. Tangu te ko koma na ba 58. To yo to papa de ngenda deja lokola zaki secrétaire général ya gouverneur Petillon. Deja na ba ngudizanganga. Ba papa nzo yaya. Eh ba papa bakombo wana sino na ko na retard lobaka ba muta na ko yebisa. D'accord. Ba muta tangu ba tangu yaki kokoka lukutakano ezalaki na Yerusalem na ngombe lukutakano ezalaki na lukutakano wana ba muta bangudiza nganga na oya mboka na oya kinsasa basangana ki mutu na ko temone azalaki wana papa wa nzungasa na papa Todd Edward bambuta mususu bazalaki makombo sino na kubunga na likambo yango. Voilà. Tamba mona kike no papa Simon Kimbangu il faut azonga na mboka na ye akoki kozala kaka kuna na likolo te na tamu wana papa de ngenda kunti matata mvwala afsalaki ba group apona ki batu bambuta oyo bakota kizamba pona kobondela. Voilà. Na tangu wana tozalaki kokende kobonde ngape na group wana baponaki ngai biso tokendeki na minchimi na Kasangulu na ba montagne ya Kasangulu wana oye lekaki kuna na oye bisabino simame botika nazala na tela. Voilà. Na bunga te continue muta ba mususu bazalaki kokende na Njili Brasserie po lero wana zalaki bazamba Njili Brasserie wana zaki zamba meba muta mususu bazako kende kuna group wana papa wanzunga sa mtu wazako mema yango awa nabiso tokolo bela preta continue muta wako munga maka mususu alors papa tangu wana papa aponaki batu batu wana bakota kizamba kubondela ma prier wana esilaki tangu ezalaki ke papa Sergei eke na likolo papa Simon Kimbangu alongwe na likolo abandi koya akomi na kisangani ndelele wana oyo ya Kasangulu ekiti na nkama na ngai moko tokiti siko na nkama na grupu wana maelekaki na koyebisa pre na tangu wana preparation lere zalaki ale eyeko mona na ke batu ya mbanza ngoyo ya Nazareti balobike biso papa Simon Kimbangu lokola alinko ya papa Thomas Twalane pe il faut y aller sous pour premier disciple papa Simon Kimbangu ezali papa Thomas Twalane premier disciple na ye. OK assez que ça qui peut battre ala qui ça qui peut makamus mais tozali na groupe wana tena ko sanza te wana tubwaki nanu kuna malasima na ler wana eye ko bima discussion discussion wana ezalelaki na balabala okapanga na kapanga na ndaku ya papa wa Nzungasa. Discussion wana ezalelaki kuna papa de ngenda pe azalaki sur place papa mwana azalaki sur place kuna na ndaku ya papa wa Nzungasa Marcel esika bokabwani ebanelaki batu ya Nazareti bayekoluba biso il faut papa Thomas Twalane pe aya akoki kotika la kuna te tome mayemba la moko njoka nde papa Diangenda papa Mvwala azalaki na programme na ye bien classé mutabazi uta excusez toujours continuer toujours yakoboka koloba ete papa Thomas Twalane tika la te azalaki wapi kendaki wapi azalaki na bomo ya kufa kito ndenge nini papa Thomas Twalane tang bakangaki papa Simon Kimbangu tang bakangaki papa Simon Kimbangu papa Thomas Twalane azalaki kuna na mbuimba upepela azalaki na beko naba papa Andre naba papa Andre kombo na ko complete yango bazalaki ko sambela kuna na mbuimba upepela tango atalaki ba fourmi bazako kitana singa bazako mata
papa toalani alobaki ke tangu ekoki toalani toma bakangaki yete ye moko mutu autaki na beko kuna na mwimba upepla ti namba nzangungu atikalaki kokota susu na ndako te na ba disciple na ye oyo wana ezali mokolo musu to kosolola to lobela ngo voilà to zo to bana ka... papa toma tolani ton lo bakia ya kufela ki pe deja to ndenge nini e to za la esika biso to za la ki voilà. Kuna to lobela ngo apres susu nde ngo to eba o ba pa joana sino e ko bungisa nga continue mbuto za libre papa toma ndwalani tangu kaka akoma ki na mbanza ngungu na mbanza ngungu wana Flama alobaki azonga ye akende tena likolo papa Simon Kimbangu alobaki mbuta ndwalani ngeye vutuka wa Simba dibu kasi papa Toma ndwalani alobaki ke ngai na kukiko zonga te ifona akende na yo tina likolo akende kina likolo me atikalaki na lowa papa Toma ndwalani atikalaki na lowa na ba disciple mosusu papa Simon Kimbangu alekanaki akendaki kosala prison na ye na Lubumbashi. Ok. Tangu ye akufaki, Toma ndwalani pe akufi, papa Simon Kimbangu aye kokufa liwana bango tokolobelango mokolo mosusu. Tokolobela wewe, continue. Tangu papa Toma ndwalani akufi na ye, papa Simon Kimbangu akufi na ye, sikoyo papa dengenda aye komona ke tangu ekoki, Tata kafwete vutuka voilà. E sika tembe e yaki kobimela na Kapanga mm-hmm. Paya papa wazungasa kuna nde e bimela ki discussion ale papa de angenda ayeko lobake ngai nazali na program oyo batata batikila ki ngai voilà. Program oyo tata na ngai mutu mususu ya mukile akoki kokoyisa ngai te Mbuta kia mosi Simon, mwana papa Toma ndwalani. Mbuta kia mosi Simon, vingila, tuateka baka tata vo wizidi, ibo simba tukuna kumbaka. Bonzoto ekota ki na papa kia mosi. Voilà mbuta baze uta, bonzoto ekota ki. Na bonzoto wana ekota ki, yalo bike, besi nkamba, siba vuna beto besi Nazareti. Esika bokabwani ebandaki papa ndwalani bakomi ndwalaniste bato ya Nazareth bakomi ndwalani donc aju bandimina ye bakomi ndwalaniste papa dengye na pe akoloba bo lokola yo otcheli ngomba wana section Nazareth otchenga na kombo ya ndwalaniste kombo ya tata na yo ngai pe lingomba na ngai etikali na kombo ya Kimbangiste. Merci beaucoup Mbuta. Merci beaucoup Mbuta. Merci beaucoup Mbuta. Milama ipema. Bata ba maman fidèle téléspectateur partout où vous êtes dans le monde entier. Merci Nabino Mingi en tout cas émission Oyo nga na succion awa. Donc s'abonner aux autres deuxième volume, partager pour que baninga monsieur peut voir Masolo et Kitoko Boyi. Bon solo tata Kimbangu toujours en Afrique Kimbangu télévision tout le continuer. Malembe. S'abonner, merci à nous, vous allez être S'abonner. Beaucoup, ta. Vous partagez, mission, vous likez. Maman, passez ce qui s'engue, et monsieur Comelio. Papa Rid Mayandou, maman Len Mayandou. Maman Maria Tiago, maman Tsona, et monsieur Angue Comelibino, papa Bertolé. Papa Médar Molongani, maman Zouzi, et monsieur Angue Comi. Vous partagez, en gros, pour que, baninga, vous suivez, vous avez un kitoko. Question en aïe, et vous allez toujours, pour être toyé, question en aïe. Malombo ka wino ba téléspectateur na biso. Tebi ete mutu akozala kana trois combo. Mutu akozala kana nom, prénom, pe poste nom. Tobien ka papa Simon Kimbangu. Tope Simon Kimbangu ezala nanga ka prénom na nom. Kasi poste nom ya papa ekozala ka nini? Question de savoir benga biso commenter ce que zana réponse benga biso ozeli na réponse na yango commenter biso na se pour que to kabula mai oyo teliko sera ba recherche. Merci beaucoup ceux qui vraiment bonne émission question yangwana bobenga question yangwana bokomate question yangwana bo like vidéo na sima caméra za ki bongo mwana mboka enoki mingi de na sima caméra na elobeli to pena lisango wabino papa splendeur dialunga na autrement du mwana ba koko tukuta imba la sima soki nzambe a BTC vula ya motote. Merci beaucoup.
mabota na mabota bango ya awa. Kuluka ngai Nzambe.